Bonjour à tout le monde, Zangam Tunabino Gilmas. En tout cas, Mbote Alibose Okendena. Emegera Galilée, les Tarzas d'Afrique. Na bandele yango lisusu. Emegera Galilée, les Tarzas d'Afrique. Un français oyo penda bundela Congo na marque nyoso. Muto ya lingaka basi na niveau ya kosakanate. Les défenseurs de la femme na niveau ya Paris wana. Emegera Galilée, les Tarzas d'Afrique. En tout cas, bonjour na yo yango wana. Na kopesa na le coach Biol Mundabi pe ba mbote na niveau ya France wana. En tout cas, on est dans le bon. Merci na bino ba oyo boza ko partager ba vidéo ndenge na lobaka. Il faut na remercier bino na chaque émission na ngai. Mirechi pa magion ba bonjour ya trop, toi tu es toujours là avec Niaou Niaou. Na pesi bino tu ba mbote ba Billy Rose ba Ariane Biantoari moi si oyo penza ba caviar wana ba caviar ya Nikimenga bango wana. Open ba loba pena ba ko tika la wana tina suka pona ko défendre cause ya mwasi. Na pesi bino bana Europe bana Bundes NK de Bundes nzambe azala nayo. En tout cas, je pense que tout ira bien par la grâce de Dieu. Ma bonne élite aux anango pena, il faut que justice soit faite na pa bino bana basio yo pena boza ko bunde la justice mais ana ba oyo baza ko nuire kaka liberté na bino. En tout cas, na ko pesa bat bino basi nyoso boza ko landa video o na pesi bino mbote bino tu bozala na Afrique na Belgique partout ezala na Chine na Canada na pesi bino tu. En tout cas, bambote Australie na bosa ni te pokuna eza pe na batayo na ngai na Australie na pesi bino bambote a trop. En tout cas, eloko message yo ndenge na oti koloba eza message o penza ya la team Nikki Menga Megastar. Naza ko benga kutu. Menga izo simba isusu te eza Megastar. Nikki Megastar. Team wana na tindeli bango message yoyo. Eza message ya muke. Eko zala nango importante. Me antuka na yoki na santiri kena tindela bino message ya Rekofor. Pe antuka message yango yango yoyo. Na kende direct obi. Message ya liboso. Na yoki bokomi na association ya ti ya la team. Team Nikki Menga, quelque chose comme ça, association wana. En tout cas, ceux qui bossali ango penda ya solo, bo enregistrer association wana. Numéro point à liboso, enregistrement est très important. Parce que ceux qui bolingi ko kosala ba manifestation, ba fête, ba biloko wana nyonso, et kosala reconnu na ba gouvernement. Bo enregistrer association wana au plus tôt possible. Numéro 1, bo enregistrer ango. Numéro 2, Boluka bozala na avocat, avocat ya l'état bafuta ka bango te ya gouvernement pona kotele mela association na bino. Parce que soki bosali ba fête ba manifestation eloko soki ekoti bokobanda ko déclarer yango et puis association na bino kozala ko survivre avec ba mbongo ya banini ya ba taxe bozala ko sala. En tout cas, eza conseil na pesi bino de conseil wana bo enregistrer association wana. Bozo obligé ya kokotiza ka chaque mois te bozo obligé te bo ezala kaka a enregistré ezala reconnu na gouvernement soit na Union européenne mobimba soit ezala reconnu na Allemagne ezala reconnu na France na Belgique ba pays clé o boebike makambo soki bimeli boki kotelema ba reconnaître bino a partir ba police ba reconnaître ki bozo enregistré bozo na autorisation kusala makambo na bino dans les 10 na forme ya bien quoi. Et loga mi baleo na uti ko loba bozala na avocat na bino kaka dans les cas où soki lelo NK de Bundes bozaki na moi avocat alinga ki atale la makamu na sese ndenge za ko kende. Mais en tout cas, biloko wana penda il faut bozala nango des choses wana e ko sauver association wana pe okende musika. Et loko na ko pesa bino neti conseil atake biso mi balo tozo tala makamu na coin toyebi ke sika batu baswanaka e sika batu baza ba mwa kokoso ezanga kate. Me bozala odesi ya ba makambu wana ya mike mike. Bolu kisaba titre honorifique te. Paske ki titre wana mutebo makamu na biso ba Kongo. Ba titre honorifique ya pamba pamba. Bosale loko yo eko sepelisa bino nyoso. Donke makambu ya oya kos. Makambu ya tabi loba loba. Bol wana ezala makambu moko prema. Oba loba ka. Ba ezana ezala na tina te bozala na bozala focus bozala focaliser na eloko bozala kosala botika ba biloko ya mike mike oyo ekriaka ba division kati na bino ezana bato ba kotinda
babuke misere zana ba ba fake batu batu ba kozala wana batu ya songi songi ba kubanda komema libanda ba secret na bino ya kati so ekozala bien bozala limité organisation nini administratif wana zala batu amike obo bozana bo trace bango bozabu, you have like a full trust on them bango nde bo pesa pena administration ba makambu ebele kubanda kolega na kati bo bombaka parce que bo yebite nani ba kotinda pona koya ko déstabiliser bino koya ko panza groupe na bino kongole aza fort na makambu wana bolinga na makasi boza la bomoko bo simba na maboko po association na bino wana ekende liboso souci na ngai soki boke liboso bino pe bo porter moi libanga na nini na na défense ya mwana mwasi mwasi nyoso a général spécialement pe basi na bana basi na biso ya Congo parce que biso bana na basi na biso ya Congo en tout cas boza délaissé makasi soit totali ba noir na niveau ya ya, ya Europe to ba na na, na libanda ya na, na western country ko to yo komona ke biso mibali na toza ba minorité toza na ba problème sika ebongo soki biso mibali toza na ba problème ebongo basi na biso ikozala ndenge nini alors il faut toza la wana pona ku buka mire oyo ya, ya, ya nini ya injustice il faut visibilité na bino ezala ebima Congo ba biso batu ya libanda tomeseni ko swana na makambo pamba pamba toza kutomema kabilo ba, ba, ba comportement na biso ya Congo tomemiango na poto sika bino batu bofungole association oyo contre injustice faite à la femme bosa la kasi bino pe bobima toyo katana ekoke toza na association moko boya danger eza ko telemela banani bana basi eza ko telemela penda justice ya bana basi baza na boza na posa ya visibilité ya mwasi ya Congo pe bamona ka bango na liberté moko boye oyo mutu nyo saza ko prôner eza beloko élémentaire wana tomo nango kasi na vie ya ba congolais na biso ba congolaise na biso wana ndelo kwa tuka eza elojo na, so, na, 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 na kubwa keli bino bo kontinye boye ekosala kitoko. Epwi bino, ngana kinazaka mbeli ya kote mibale. Sika na, na ngina pesa sika pe nini, matea, epwa bino bana basi. Na banzi yete, nini oyu, ba makambu oyu eutiko kwe la megastar na biso Nikimenga, epesa biso pe konseyi. Eza la conseil. Bino ba jeune fille oyo boza komona ba musicien. Bomoni bango bo sutuki bo bisonde boye oya ngai. Bango baza wana pona ko utiliser bino. Mibali na a général baza wana pona ko utiliser bino. Soki amoni ona faiblesse a ko utiliser faiblesse na yo na au profit na ye moko. Lelo tomoni niki aza wapi? Ko fali na ndoki nenge boyoka kina ba mission na ye ayaki asakani na ye epe aleki. Konsekansi nani mtu waza nango eza mwana mwasi. Sika bino babo zako siporte koze oyo ya, ya team ya Nikimenga. Bino batu zako siporte mwana mwasi oyo megastar na bino tolo ba image obo lingi ko proteje a parti na hende nini association emoni ebandi. Bozu wa sika maela parti ya makamboyo. Il faut bosse sentir que boza capable ko sala quelque chose. Il ne faut pas qu'on dépendre kaka na mwana mobali. Monde ya lelo tokoma monde moderne. Moi si aza moderniser mobali pe aza moderniser makambo yo se ko échanger déjà. Bon, prenez-vous à charge. Pour ceux qui lelo bo décider que lelo to telemi. Lelo moi mobali wa ko sakana na biso penda biso groupe ya bana ba sto ko telema pona ko lobela ye. E ko sala bien. Mais loko bobosana. Bobosana loko yo te. Il faut bo bunde la penda justice. Oza la mwasi, oza ko traité batu mabe, bo teleme la peye. Neti nanyo yo, mida la Taylor. Aza mwasi aza ko finga mutu, neti kofi, aza ko finga, aza ko loba kofi abimaka na mwana na biloko ya bo, mutu ya bo ngana ko ki jame ko defendre ye. Ngai nazo defendre injustice faite à la femme. Sika ye aza na kategori nini? Na ye bite. Mutu loko la Karine Mukonzi. Aza na kategori yako ya nini? Ya mwasi vulnerable? Te, je ne passe pas. Na wakiko defendre yete. Mesoki aza na situation moko ya mabe o na monike eza injuste. Wana na kukote lae. Mesoki eza injuste te aeko sala badelire na ye. Makambo ezuye sali makambo moko bo ya mabe wana italie.
ndenge na nazaye ko pesa ko se ake ni musala wane za ko la ko pesa e freedom ko pesa liberté ko za la auto a ko za la indépendante mais jusqu'à aujourd'hui azana indépendante azana dépendante alingi ko za la indépendante mutu ya bo ko sali sa yete bino ba tobozi en plaire bozi idée ya ko teleme la injustice faite à la femme congolaise na ke na niveau congolaise aza camerounaise angolaise brazzavilloise africaine en général. Prenez-vous à charge. Bon, continuez dans le système. Bon, évoluez pendant la marque. On a comme ça. Moi, na mobile, peut elle va musicien. Baza ko bangi. Baza la ba makambo. Ba ta la kapé deux fois avant ko sala likambo. Ba banga kapé avant ko sala likambo. Mutu loko la saratola. Aza ko raconter histoire. Oyo kaka histoire. On a naza ko sala Marie Laure. Aza ko raconter. Même histoire avec Midala Taylor. Mais pour baza ko lobela nanate a ke prison. Pour baza ko lobela contre Fali a ke prison. Mais bao baza ko finga kofi ti ba mama na bango. Baza ko finga ba fere gola ba mpara na bango. Bango baza libe baza ko tambola. Baza libe baza tambola. Mais o a lobby a fingi koutou penzate a lobby. Aza na problème. NK de Bundes a lobby na ye. A tieni ni micro libre moutou na moutou a loba. Bakangeli e chaîne biloko ya boye il faut ko tele association na bino wana soki botiango pena na valeur botiango botie pena association na ba objectif nango penda liboso bo kene musika parce que na mon NK faswa solo la ka faswa panza ka makambu mwana mwasi wana tuka aza mwasi ko supporter bino bawo bolingi ni kimenga bino bawo bolingi saratola bino bawo bolingi nani. Ski que ce soit oyo bomoni ke bozana besoin ko défendre nini injustice oyo fait à la femme africaine boke de ko s'abonner na association ya Nikki Menga wana comme ça boko misango kilo na donc bo sala makambu oyo penda ekozala bien pour na ba africain nyoso en tout cas ndenge na sala ka ba vidéo na nga na mukuse. Na je vous aime trop la lingi bino basio penda boza ko se prendre en main ngana na fani déjà na poto trop longtemps depuis ça fait 18 ans ponanga c'est déjà beaucoup naza ko mona basi ya ba ya mindele nek baza ko se prendre la charge ba chinois baza ko se prendre la charge ba mindele pourquoi pas biso ba noir bino basi ya ba noir awa ndenge bo bandi bo en tout cas courage bo continuer à suite bye.